Maurice Klo makuta na patia ni atazana komba makasi. Babibo s'abonner na Mardoché 4 commando aza mwana osoki nani ba benga so commando sankelewa. Babibo s'abonner na Mardoché 4 zawana azira peta epenali wa bakutuna ekasala accident na kamera azira bailo. Babibo s'abonner na Mardoché 4 Barobi, abonnez-vous massivement à Mardoché Catch TV. Mardoché Catch TV. Nde makambo. Bomona ba miracle. Ya ba katia na biso congolais. Babi awande kisi. Mardoché Catch TV. Et s'abonner. Yama ya perdre. Moto. Et voilà, mbote na babonné surtout bolanda chaîne bino Mardoché Catch TV. Officiel 24 na lobaka mwana musana bino na mikiti sana ngala kola fufu nde ba mama balamba ka fufu tala banzunga ba mama balambela ka fufu surtout ya ba malewa wana tande zala ka meso bazu fufu ba lambi ba chena sana eko tata na ndako ya président de la République aliepe nanya okotisa ngana ndako ya président de la République basombelanga mutuka nazo valeur aish balobi lelo citoyen na kati émission na bino bomisana kolanda tozana champion tozana maître Mafute Matie balobi le 25 eza combat moko spécial oyo temple du soleil kamba marilongo na Shaolin ba organiser 4e anniversaire ya club na bango ya club rumeli ba muso ba club kufi mutu ba tchagi abomi club mais club kufi te club ezali toujours tozana maître awa azo tefela ngwa bino mobo yo kala otika na profiter na linga mimi ko pesa ba fan na ngambo te na ba partenaire na nga honoré pantata 12 ko damboka motema ya mama Nadia ya Fredingo Malekoutimie mignon garçon Sergent géré papa Monique Liverpool papa Nicolas na présenter bino na yebi ke bomona rena ba combat abunda trop te pona engagement combat nango. Bonjour maître. Bonjour monsieur le journaliste. Maître Batuyon Sabatou Bazolanda, Balingi Bayeba, on s'est présenté. Ngai Major Dragila de la police nationale congolaise. Nazali la province à ville, province de Kinshasa. Nde Ngai wana. Boyoki, Maître Dragila, Akimana ya Djembela sima la police. Ngalo bananga vérité boyebi. Toza pe na paka. Paka tozala ina bango kuna paka lobia rotika bakacher na été alanda bango partout. Bonjour maître. Bonjour Mardoché. Boni. Kimia. Événement ni no boye libiso avant que to kota maître elongo na adversaire o ba obunda na ye commando na niveau ya mikili ya poto azo ya kaka a na kina pona abete la biso maître Dragila na ebité activité ngweza no ndeni et puis milieu longo ekoleka na ndengeni et puis milieu longo eza organisé par ya banani. Merci beaucoup Mardoché. Bon, tu peux savoir la lumière. Bozola na bilili na baitando ike na ebike Kinshasa za koningana. Catch club Temple du Soleil oyo ya entraîneur ya likolo totanga kombote boyebi entraîneur likolo ezo ko fêter 4e anniversaire nango. Yango wana na 4e anniversaire wana ba tozo ko organiser combat ya catch. Mais na catch ya combat catch en tous na combat moko combat du jour oye ko bunisa Major Dragila oya police nationale congolaise contre commando Sankelewa yazaka musika me mikolo azana vacances na Kinshasa yango wana Major Dragila a profité bandongo na naye bino moko boyoki émission la biso lelo vraiment to côté felelongo mingi na Major Dragila. Bon, il faut pas bien. Major Dragila, bah tu surtout bazota là, bangi bayeba. Obanda no carrière no ndengeni non. Bon, carrière nanga eza mwa mulai na tambo na ba sport mwa mingi. Anemo nazali catcher. Na bima na Inter Africa ya défunt Mumba Texas que j'ai sali donc paix à son âme. Ndebisika na évolué, na yo comme président catch club la police nationale congolaise numéro 1 Zalingai à catch club police nationale. Oh, ya solo. Ouais, Ezangai bisika na DT Prince, na champion ngai nani élastique. Élastique.
donc wana nde bato na ngai wana o mutaliboma na ngai de discipline sabotana nde wana club na ngai wana yango wana la police nationale maître Chege yende entraîneur maître Vital entraîneur na ngai nde bango wana na kata club donc ba quelque basé belé sans oublier Liebo maître Liebo bazali Liebo aliboma Liebo Feli Liebo te ba betaka te Feli Liebo betaka mutako sauter mingi wana donc baza belé. Mais maître Dragila na minute to za na événement moko o ko za le 25 est au signé na o ya na o soki ba ko beta o ba champion na onyo so na batala ndenge ba ko betela o signé na yo commando. Bon, tant mususu komba commando wana ezobangisa yo ngai commando bon ngai commando c'est un civil commando wana azwango pona masano na ye asalaka pona kuba na beta bino mais ngai nde naza vrai commando nazomona ete sankele wana soki mwana ngo kutu bazobenge nani mwana ngo kutu kombene nani yango mwana ngo nani commando aza mwana ngo soki nani babenga so commando sankele wa zali mokonzi na la police mais na ringi za ngai commando sankele wa commando ya sankele wa c'est moi major Dragila de la police nationale congolaise nga ndenge naza wana nazokoya donc azelanga kaka nololakisa ye kenga naza nasi oza awa na confronter yo afuteli o billet ezolobela ngai eloko moko te afuteli o billet afuteli ngai billet te ye moko ayebi ndenge afute billet ngai sikoyo na profiter lokola aza na affronter ye afuteli ngai billet te ndenge afuti billet yawa te po abetama ko ayoka susi ya billet na ye ke pamba asali perte boyoka maître azoloba asali perte mais boyoka ye moko maître ndenge ye moko atefeli ndenge alobi mwa moke ingénieur Mbobala esele biso na image en total nayoki kaka ndenge alobi ndenge alobi bon ye azali mokonzi na la police mais na ringi eza ngai commando sankeli moko yoki alobi azokana yo nga odeya naomi nde ya kolenga déjà naomi batela o déjà koya na o te babi système kolo ekomi ya Messi na Cristiano. Bon ndenge nalobaka la fois passé donc makola nyoko emonana na moto eza nde etanda donc nga na ye tokomonana na ringi nde bisika makolo ya bato na makasi ya bato nde ekomonana mais nakobeta na ngai nakobeta ye makasi sankele wa wana soki sankele wa wana akobina sankele wa na ye akobina voler n'est pas bon akobina makambo nyonso akobeta ma réglementaire nazomona ye kutu te bon tokotala yango eza catch africain eza catch style africain yo poza na biloko ya nguruma kabela ondambo bon toyebi te Mardoche yo yebi po yo ozalaka pembeni na biso na ba continuer surtout ya sport ozano général Elvis ba continue ba sunga ngai na sport général Kasongo na saluer mo continue ngai plira vos ordres je suis toujours soumis na mibeko na pena mitindo na bino ba konzi Colonel Ifenge na robosa na yete Colonel Mubi azana kati ya masolo yo yebi Colonel Chako yende ana kata ya Omnisport nzungu ya makambo yo ya armée donc oyebi bakomba na ngai omwinde na bundaka donc kotona na mwana ngoso isankele wa nazomona ete nazokaka na kombo na omona ete mais lelo va toloba minute belete message nini oyo okotambusela mwasi na yo azana poto bana na yo bazana poto ba relation na nyonso ezana poto o ba ozela kombana na ba fani na nyonso tu na la police congolaise ezozela message nini otambusa na regete kaka na kanisa ki ayaki na mwasi na ye na mwana pour ngana zwa mwasi na ye na minute muke pourtant ngana beta ye na ngana stikala na mwasi na ye mais azama yele ayeye moko il fallait na famille na ye mais famille na kuna poto bobalanda makambo akokutana ngo ndina kosakana na nzoto na ye siko batu baozele bele mais yo ponika ye poni pona yo kakataka makelele mingi azota makelele mingi azolobe bele pona ngai donc nalingi koloba wana tokutana ngana farafar to simbana na ye na nzoto azolobe bele peti wana sankele wana azoloba trop nazoka ye na ba YouTube nazokere ba mikili bazobenga ngai bangola babenga nga na kisasa bazobenga oyo likambo nini ngwana commando sankele so wabo na yebi azaklet na yebi malamu mais na yebi na makasi na yete ka hôtel maliboso na ngai mais yo lobika ya ganga mais Maurice pas ganga m'occuper été Maurice kutaza mais occuper été okeka epana bon Maurice aganga mais ayebi agangela na banani mais commando sankelo azoko attaquer ngai directement
azo takine ngai directement pe ko tanga kombo na ngai azo tanga kombo ba disciplinaire de ring kutu bazali a kutu bazo tanga te zawana azira na peta epena liwa ba kutuna eka sala accident na kamini azira ngai bazo banga bo ya bo na yebite soki zele mais to kokutana tamsu bambala boye bon na ba semule belé biso topona kozala au milieu du village pour na tout ça la musala vraiment kitoko balobi le 25 à partir 14 milulu balobi combat na ba changer lango forme mikolo ba combat o naza na combat place ba oui o ba pesa ngo milulu na milulu wana boya kotala ndenge maître Dragila soki ba kobeta e nga uso police esengo pona nga po atana ko luka ene émission eza nde benda bika ça pas gagné esengo pona nga pona luka na nga e kaka maître nga opolo gagné na lukoka mutu andi mara défaite devant adversaire na salate même na ba équipe bomo nango ba équipe beta babale boye mais bandi mate mona na kuna mais ye penza eza pena passe mingi soko moni naza entouré pena na ba conseiller na ngayo ba porte na ngai donc c'est que préparation eza makasi na préparer na bandenge nyoso na préparer na bandenge nyoso tout na préparer na ndenge nyoso tout na ba physique na ba entraînement na ba oya ye bozo komisa yeka awutit soki ya ye soki na ba kamina biloko so ba biloko ni na so makamini na ona oyo eza mabele mame o mabele bokoko yinti bakulo mwana nkongo ngangu yendwe ngai fitu kungondi fitu makumbula kibeni mwana yona akozwa pena biloko na epena akoyoka ngo na lobi oya biso wana mais mette tolandi ozolobi bien au préparer na makofi au préparer na mbangu au préparer na tout mais eloko moko zoloba te au préparer na ngote na yebite soki yo lingi na lobeloko nini ona tangi yango ndenga na préparer bon nzungu préparer nzungu te nzungu ka entraînement yango ndeza nzungu ata ba joueur soka ata akosimba takisinde soka sala entraînement biete ayebi ko kima mbangu te ayebi ko beta balle te akotsa bindenge bon coup de tête pe préparer ba coup de tête c'est bien ba dans le vidéo va bien préparer te wana ka entraînement te tauna obeta mutu na ba makiwara na ba nini tutu mituni so yango wana te moi ba papa je mutu peza la ogunza me ute makolikolo mutu na se nyoso ba coup de tête yango wana nyoso to na kati yango wana tant mususa ko banga pa moni na za entouré na bambila ba ko banga no te sakelewa bambila ba ko mata etanda te yo na ngane to ko mata netanda bambila bazana ba on encadrement pour bazo ko encadrer chef na bango mais to kaka moi elo mususu bakache mususu balela ka bobi ko bunda na kache ko za soda o pazana moi pété to melaka pe ma ba ibo trafiquer bango boche ba soda kana se ba chaka minduki ka boy wana ba o fina ba o mususu ko gagner yo soko gagner to ko beta na ebi organisation ya entraîneur ya likolo ndenge zalaka aza mutu moko ya sérieux et puis lokola ba kontipe belé ya minene ya mboka o bakozala na ebi ke makambone ezalaka nango te pour tout autour du ring bango moko ba ebi ndenge ba ko organiser wana eloko te bongo ata batali bango ata bantouré bongo ya ko banga bambila ndenge azobuna na soda bongama pour tu ebike ko bunda na soda ya pemma je sais ki malela contre Nguluma abiye so ayega contre Nguluma boye et aga mystique ba soda nyo so Nguluma minduki ka boye ba signaler yo soko gagner ko mona wana akosaki je sais ki malema akosaki Nguluma webe bundele Nguluma tambo so mona ba soda misusu o biso to ba mona na kate pa Nguluma kota na bango tambo so mona ne ba soda wana mais o ya mokili ote yango ibangisaki ye yo poko ta bango te o miteki o ta bango te toza mibali okota la basoda o ba mona na tokotele ba ona kotele na ringi Mardoche olingo timola ngai ti wapi toza mibali eza etumbati komando zoyoka yo peyaka la basoda na o ba mona na rate pona soko meki basoda ba mona na rate ba wala soka munduki ba soko gagner total o pesa okita mais peta epena liwa ba kutuna eka sala accident na kamini toi si on a drone code mboka honoré Pantate 12 drone bonda otala talo na ese bino drone ezo kita yango honoré nzamba pambola mama Nadia ebi drone na nda otala ora na téléphone do noro la kisanga na obi ndoto to mamba solo
Badu musuba oloba honoré kaka badon. Bota ya sika. Bota monde bi mana carton ya sika ba jaloux boko yanga noir. Boko ka keto babi mukolo e komaka ba supporter ba ko ganga. Bona tourna nga ba supporter bo ganga te. Onde salarié to pumbisa drone hein. Na chango pile bomo na nde pile kotaka. Honoré. Yura mama Nadia penza. Zamba pambola bino. Bon, c'est ça la vie hein. Nangwa ndimeke Mardoché ba rotinde les drones. Tala drone ya sika na carton. Honoré na pelisa ngwa tati. Echa tu keto. Ingénieur Mbo. Echa penza keto. Bota drone n'était pas honoré pendant 12. Maintenant on m'a dit ça ngoté. Oh. La fois ça. Drone n'était pas honoré pendant 12. Batu ba otuna Mardoché otuni sango boye po anini. Drone pe la raboy. Yo ebite tali rozika oyanga noir. Mwende drone pe la raboy. Yo ebite oko yanga noir honoré pendant 12. Nzambe penza pambola yo azongisa ebele lo nga pe Mardoché na mina ba drone ke pe venema boye na mati pe drone likolo drone pe mati ba jaloux boko yanga noir oh manette nango tala bado e uti po honoré pendant 12 honoré drone yango drone honoré bisanga Mardoché na ko tinda drone ezoya ngala ndoka ni sango ndoto bomoni ba téléphone e belé on aura tindi téléphone na téléphone et utilité nango oza téléphone na ndocha na drone bozi ano na kangela bino téléphone musu ezana pe ya direct soso na sala direct na ngai ba chombo pe ya direct ezawana honoré nzamba mona yo. Honoré va tindeli Mardoché biloko na utilité nango ta drone de peli bomoni ingénieur Mbo ozongo de pelate Mbo ba yoza jaloux toza na ingénieur Mbo tande drone ezo pela on drone de peli ozana peli sango lusuzu kiu nga Mardoché honoré drone e pesa nga fraîcheur botala bomoni drone bon, je l'ai pas drone des hommes mata. Bon. On aurait pendant 12 écoles dans Mboka, nous ne fait pas drone. Drone peut ça vous pépé. Drone on aurait on peut États-Unis dans un drone là. On peut États-Unis. Drone kita. On peut États-Unis. Kende pambo. Kende pambo. Mbozo yo boni On aurait pendant 12 écoles dans Mboka. Et Indi, Marambango et Indi et Bandiawa. Et Bandika na plateau. Mon place c'est Bandeli. Et Bandika na plateau. Yaka papa yaka bachalou baebele yaka zonga yaka bonga makaka tokokutana le 25 décembre pour photo signifier malam pour batwa le 25 enfin le 25 décembre de mois où tozo banda oyo donc jour à Noël de jour sankelo akokundama ne de jour wana kobotama awa na kisasa. En tout cas, je salue tout le monde, en commençant par mes chefs hiérarchiques, mon continent la ville, province de Kinshasa, mon général, en tout cas, je vous salue, tous mes respects. On a pété colonel Kassongolongange, commandant Jemi, en tout cas, Longonia, pour Bosala Nanga Tango Sobosunganga, na Makamonanga Sport, mon général Elvis. En tout cas, na bossa peut-être général
Gérard Kanyama pour osunganga pe na ba combat to préparer to bundaka na stade de Martyrs na 20 mètres toujours tozali ozalanga elongo. En tout cas merci beaucoup. Connaît chaque margué ozana na FARDC mais yone mo continue biso nyoso tout ya makamba sport omnisport ya kata sport ya armée ezande yo. Beaucoup de respect mon colonel. Je vais pas continuer ngai colonel Ifenge commandant direct na ngai ndeye wana. Hiérarchie ya liboso na ngande wana commandant Lifenge na bité so colonel Lifenge yebi ya Mardoché na commandant commissariat urbain ya Mwamba o bino bobenga district ndeye wana yepe so za moto masano. En tout cas na bande ko na nganyo surtout ya famille ya Libota na pesi bino bambote mingi bao ba ko na tango bokutana na mukolo wana Bumbu Selemba Ngiringiri Makala Bandalungwa Kalamu Limete Lingwala. Donc, ça peut être un centre de beaucoup de part et d'autre, beaucoup yaba, nini kaluka beaucoup kita, naba kacher nyo surtout na bike beaucoup zala. Toi fête Noël et longona bino total nanya ko betama, nanya ko kota 2022 na ko pola. Biso to pona ko zala au milieu du village. Na pesa ba mbote na ngai et puis mettre na ba question mo ya vrai ou faux. Sur eza faux et bisinga faux, eza vrai et bisinga vrai. Place total la place toko zo mettre place toko kanga eboma nyama kanga nyama inye koka honoré pantate de mbote na yo ya Fredi Ngoma le coutumier mbote na yo mignon garçon mbote na yo Serge Géré papa Nicolas mbote na yo papa Monique Liverpool mbote na yo Eric Tola mbote na yo kuku nyungu mbote na Andy Bola mbote na yo place ozali papa Maurice mbote na yo papa Vicky Machiro mbote na yo maître Dragila vrai ou faux que depo bima kacher na nos ceinturité tous la organisation ba question o ezo memanga tokosala na émission en dehors tozela abunda komba soka poli tokoya tolobela ngo so pas gagner tokoya tolobela ngo tolobela organisation nini tokoyeba ngaka maître Dragila vrai ou faux okimaka na ko bundolinga ko bundaka ba combat spectacle pour no gagner ka batela succès wana lukuta oyo yebi ozala na biso elongo nakoloba lelo ebele te na bombi yozozela na loba nakoloba te maître Dragila bayebisinga epa ya komando ozobunda na e alobi ayebi banzungu na o kendaka na kotambetseke yenda yebi o nakatisi yende lokola yazo kende kuna parce o kende wana yenda azokota kuna alobi préparer pour fêter na douleur bon douleur masalonio ça na douleur hein ezala football ça na douleur boxe ça na douleur et puis na kopola te kopola wana pena boy Ngambu boye nazana tupisa nyata boyebi. Bonjour maître tupisa nyata. Bonjour Mardossier. Bonne santé. Te santé gitoga nous omona en tout cas calme femme zali pepele. Pepele nzamba zobatela. Nakamura ko mono na temple du soleil. Non te zako kamwate. Moni temple du soleil tango salami. Biso zagi déjà place wana margué na étoile catch. Mo ba conseil peto pesaga. Lelo tango bazana 4e anniversaire na bango. Entraîneur Shaola pensé na ngalobino wana za petit na biso o yalanda lokolo na biso petit wana fois à la parce que les autres ça ba 4 classique et ça blague était parce que bango baza ba initiateur à 4 classique na kati ya Congo wa soko zui Shaolin ozui Mwimba Texas de fait Texas autotique biso ezali bango ba initiateur ya 4 classique lelo tant on a invité na temple du soleil marié Kombeza le 25 décembre wa le 25 décembre à Kombezali, il y a Temple du Soleil, 4e anniversaire nango, nga naza invité, na il faut participer, tada rappeur nangai, entraîneur Shaolin. Donc il y a la meilleur technicien.
meilleur technicien en Afrique centrale. Les Charles. Ouais. À ça la carrière, belé. Bon, à quel point on m'a musala catch. À quel point on musala catch, avec mérité. Le lot club naïe Temple du Soleil. Ils ont un 4e anniversaire. Nous avons invité Pati Agnata. Il faut participer. Et tant que champion, il y a Funa. Ouais. Na Funa na Angulumaza, mais Angulumaza invité. Ngaïne n'a pas invité. Ngande Pati Agnata. Anguluma invité. Ngaïne n'a pas invité. Ceux qui vont inviter na part naïe italien n'a pas invité. Et tant que champion, il y a Funa. Et ça la quête invitation pour na batua. Te bazo pour na batua te ngai na zande invité pour na zape défenseur ya 4 classiques. Ndegi ba entraîneur Charles li bazalaka na beti sono mwimba Texas ngai pe na za lokola bango. Mais ba disciplinaire bazalaka. Ba disciplinaire wana ni susu wana. Na Maurice Loma na bendo si. Ye kutu Loma kutu nenga za wana kutu tia ye na zo sepela kutu mingi parce que na ko démontrer batu na nena nzoto ya Loma. Maurice Loma nenga zana kuta na problème pas kuta na Pati Agnata nazoyela ye wana donc Maurice Loma kuta na Pati Agnata zana komba makasi bon bunda na Maurice Loma na lobi na yo ngai kuna osenga ba directeur technique ba ko sala même tirage au sort na ko ya contre Maurice Loma na démontrer bato ngala za petite champion ya Funa tout puissant Agnata ceinture na ngai za yeti azala na poto lo ba ke ngam na ko boto la ceinture wana. Oh, il pas na ole epese si babotola ah si babotola déjà moi place à Osuga mabe a ozonga su maboko pamba makasi oye maboko pamba ozonga maboko papa o eza Congo o eza Kini ya bana Kini Maurice Loma lokola ye wana sepeli na ye na ko démontrer bato musala ya catch na nzota Maurice Loma etant que Pati Agnata champion ya Funa boyoki etant que Pati Agnata champion ya Funa na ozongela Pati Agnata nga benga tout puissant Agnata. Nana ngambo yo boye misoto rumela te a. Nana ngambo boye. Bonjour entraîneur. Oui, bonjour monsieur le journaliste. Ah bobo ma club. Club Ezali. Ah, Ekoufate hein. Club Ezali, ils ont résisté Ezali. Ouais. Ba bon. Club Ekoufate, Club Ezali. Mais va changer président quand même. Oui, tu changes de président. Président la Mexique. Ouais, mtamtaya nelo na kati ya Masolo. Bosso président kala. Azali. Différence c'est ça. Bango nyonso baki ba président ya sala ki époque na ye pe osala époque mais différence c'est là kaka différence c'est bana mission est tando différence différence ezali différence ezala ndeni différence ya kwa kaki o ya travail ki boité ta musu azange ko somela biso kopo ye ya somela biso kopo différence ezala na minute so différence signozo mona différence ezate ba mbali bazaki ba président ya sala ki époque ni pa yo sala différence eza o ya kala bozalaki na e na esika ese na ndenge bo ozo sentile yo za entraîneur ya sika osala musala boma ki toko de na ebandeli to na onte bo moni fa bozela bo mona ba Thomas bon ya kala to ume na ye to bien très bien o ya ye na nous vraiment sali ba organisation te dès kazo banda ba organisation ndenge to ba différencier que ya sala ki boye pa sala ki boye mais na esoleli na osola bon to malé na esoleli na osola moi na identifier vraiment exacté pour o sali mingi o na salité ce qui est pas ce qui tende la différenciation qui na esoleli ya za boye pas za boye tout ce que l'état na obenga yo za muté ya kala toki ke milulu ezali Maître Agnata binga na obenga milulu Oeza na ngiringi 4e Temple du Soleil milulu 4e anniversaire à Temple du Soleil tango benga milulu eza événement mon père munene eza événement makasi parce que ale ba chango na koya bambili wana Khartoum na ngiringi eza premier tant que champion pe afuna ko ya ko représenter wana margué ba elinga yi moi Maurice Loma na ko démontrer moi moké mais problème Ils ont mon problème, mais ils ont mis le pays à l'événement Mounene. Le 25 décembre, ils sont tous kutana wana. Ils ont événement Mounene. Jour à Noël. Au lieu Noël, nanzoto ya Maurice. Kasina ko sepela nyonso wana ti. Tozo sepela Noël wana donc Pati Agnata. Papa. Koyeba musala ezelengi. Ezelengi. O fêter Noël nanzoto ya. Na ko fêter Noël nanzoto ya mutu. Boya ebele. Boya ebele le 25 décembre. Na kwa Niangara Khartoum, boya ebele na ngiringira wa. Champion funanga moko na za Pati Agnata. Na ko démontrer catch. Na ko démontrer catch. Ata style congolais ba usana bango mais style ngai na ko démontrer na bato. Parce que Talasco président Shaolin, entraîneur nanga Shaolin Biloko Sali. A reconnaître petit naé. Ou aza peut défenseur il y a 400 fétiches.
donc nazo démonter yango wana na kolakisa musala oyo ba yaya ba pesaka batu ba nazo senga ka batu ba ebele bana poto bana boza wapi ba diaspora soki bokoya ko bunda na ozela bino pour nga naza numéro 1 na kolinga kutu eza partirage au sort nazo moko ya poto na lakisa ni musala pour na bi que quelques-uns bakoya na kubuna entraîner Charles était d'ailleurs entraîner Charles pembeni mais Maurice ça déjà oyo tout bakozala situé Maurice soki na juillet na ko fêter décembre wana de 25 na nzoto na ye donc ngape na zaso na sina zuka fanfa tina koti na ngoti bumbu tibumbu to yo fêter to ke fêter mbala moko donc fête na ya le 25 décembre yango wana bon qui fête le 25 décembre mais entraîneur yo poko bunda. Pourquoi pas? On est à boulot na bisoti. Boulot na bino. Pesa nyataza ozoro, pesa nyataza ozoro ba bien boulot na bino. Na lobi bien, on est à boulot na biso. Yo beta nyata. Na lobi teke na robeta bi on est à boulot na biso. Est-ce que ngana bonga maboye, pona cha nyata atala ko bien nazo masima. Mi resuki. Nazo ngabonga nyata atala ko bien. Yo lingo za la sponsor. Ya komba. Nyata yeyo déjà. Na tout nit. Yo lingo za la sponsor. Omo banga soko lingo za la sponsor lobi ka siko bato balanda biso ke lingo za la sponsor ya ngabelela na lobi bien nazo marché ba moti soko lingo za la sponsor ya komba ya ngai na champion na biso ya funa yo ndo papier zali yo tchaka mikolo to kaka omona nde makambo yo linga ka polémique omoni makambo to eli lelo ezana no wana te moni entraîneur Tupac Nengazawana. Aza te ko bunda promete boko bunda tato sali publicité. Suka nonga likola etandati. Réciter za likola ari. Place yo za yo respirer te aza mobali parce que il est entraîneur. Il y a Temple du Soleil parce que le loti aza entraîneur a mérité place wana. A mérité nga komi eza mutnyoste aza l'entraîneur. Il y a Temple du Soleil. Pe club nini? Ya Shaolin. Ah, club entraîneur Shaolin. Tant entraîneur Charles a joué à place wana mais ceux qui bitumba toza ba mibali yé pas ça la style mo na ngai to ko bunda te ceux qui ekoi to bunda to ko bunda ceux qui lelo tirage ekoi so tirage ekoi esa odusola o moni résultat bitumba wana ezala ka likolo ya ring ye a mo jembe na ba sponsor te za promis te bon to ko bunda boye eza maka bitumba ti tango na bunde na bi ke nazo gagner pe quelque chose nazo gagner quelque chose yo tango ozo sala nani na yo wana donc somba mutuka opération somba mutuka kasi biso foto la sebe opération na biso po kala te na yebi ke yo somba ya mutuka tala matosi asika ye ba caméra ba biloko nyonso ezo ya déjà bo mutuka ye déjà honoré Pentacle 12 écoles d'amboka $100 eloko pamba na yebi ke honoré Pentacle 12 wazawana ye kuta na state biloko za biloko pamba soka zaki même na pays d'Europe ambisa tindo na mituka tami bale misatu kasi honoré Pentacle 12 bazana ba fula yoti papa toluka ba sponsor ba eto sala musala ngai kombo na ngezela ka bitumba musala na yekola yango wana catch bitumba ngana yekola catch na silisi lutte na catch tango nazali ya catcher na linga na affronter ba catcher nyonso pa na catcher mukia zalaka te ya munene azalaka te soko yebine musala okuta na ngai pourtant directeur technique azo classé na ngai foi ba ke no mutu ana musala poso ki ozani te 2 minutes ebele so classement na osala ngo yo mutu osala te ba directeur technique bazali ko baza charger marambwana mais na ko saba ponelo bitumba te pourquoi pas bachelo ba grand bagarre au bunda yo na lobi boya luka bato yo yebi babunda makasi yaka na bango le jour wana na bango mais naza de na parmi bato nebi ke ba ozala bunda makasi oh soka zo bunda na yebi ke na ko sepelaka na yebi ke soka bundi na sepeli soki ke na zue pe na émission na kotisi mbongo ba pati anyata bango yo na ponelo de ya pati anyata yo nde muto yeba le jour ango so ba le jour jinde le roi yo ponelinga le jour J ba rolanda message événement le 25 bon message za boye na kombo ya grand maître grand formateur grand entraîneur international grand maître Shaolin Showman cowboy mais pas fatigué tozana milulu makasi le 25 décembre oyo na ngiringiri sur Khartoum entre Niangara Bambili. Donc soza outi kitambo ngalema ozui transport que ne marino bon le Victor qui tina Khartoum ozui Khartoum tout droit si au koma na Niangara soza na makala bumbu donc biso toza ba milieu to yeba déjà tant to bida Khartoum donc to bengi sibino nyoso
Maputo, partout, Angola, Boya Koutala, événement né le 25 décembre. Temple du Shaolin, il coxi 4 ans. Nous avons fêté 4e anniversaire du club. Ok, voilà, mettez pas ça, moi, message de Noël, sous capon événement le 25 décembre, jour à Noël. Ouais. Yango tolobi le 25 décembre, boya ebele na kwa Nyangara Khartoum. Donc na ngiringiri place wana. Toza na 4e anniversaire ya Temple du Soleil. Toza wana bozanga te boya ebele. Boya penza ebele, boya kukuta bakachero bino bolingaka. Boya komona bango wana ngai pati anyate tant que champion afuna na kozala wana avant na kobana marche na ngai na secteur na ngai nyonso bayebi na bumbu. Na bayi na bumbu na eti na ngiringiri na kotambola partout. Kisasa funa surtout bana funa. Ba fanatique na ngai yo balingaka pati anyata. Boya ko chamba boko donc kisasa funa tani na simbi na maboko. Et voilà, babonenyo surtout bolandaka Mardoché na loba na mikitisa na nga lokola fufu so ibazola mbonge pa ba mama utaka na se moto talanzungu talambabola ezoka valeur kaka soki bachona mosa na mbele ba lambi yango bien bachena sa na mbele tom sous président na biso de république ka ko liango tom sous député ko liango nana ko pesa Mardoché valeur aish honoré pendant 12 écoles d'amboka motema ya mama Nadine mama Nadia a s'appelle ici motema ya Mardoché biloko nyonso bo mono na sombité eza première lot et ya retour à liboso et tu direct na États-Unis d'Amérique première lot na deuxième lot de ce mona lineti na lati lineti zui beauté pesa bo me caméra bo mona okaka Mardoché biloko ekoti na sala moi présentation na honoré pendant 12 tala drone yango bo ande ba drone yango yo atekelinga te bakabelinga pona musala kitoko bandeko na nga yo linga ko simba kisi pona sala musala te salaka musala na o nzamba ko pambola yo ngapeta nga mutuka ekokoka bo mona peka mama na jeep oyo bo mona ta na fonga na carton ya sika eza LED tala LED kitoko bo so na pelisi chu yo rozika etali yo honoré pendant 12 aish taba LED boy ya sika na carton et aux États-Unis ils volent beaucoup de temps oui pardon oui ba musala bien botala caméra et outil penza États-Unis d'Amérique nga yezu et na carte mémoire à 32 giga honoré nzamba pambola zongisa babi misale bandi olingi to na mariage obengi biso to ya na biso na lobaki na obanda ba appel ozana poto olingi to sala na émission ndande ba mususu ya maître na ngabo ya kakawa to sala émission mususu polinga na poto tantamba momba moko ochika mbongo na Wester ndeta bolo ba Mardoché ofongola nini lisusu ba voisin bokozika onde bomo na ngoboye eza tripier caméra na kosimba na cheboye na simbi caméra boye bozana na la sabino mboye koyeba musala kitoko na fandisi penza boye ko na che caméra fandi boye to simbi boye honoré nzamba pambola azongise ebele place utaki ezonga penza honoré pendant 12 écoles d'amboka motema ya mama Nadia nzamba pambola po ezaka na ba mama mususu ala ba osomba poani te ekende te mama Nadia lega mama Maria lega ngondo mama Maria mama Nadia na solo na ve na nga Monnaise ya bisinga Mardoché musala kitoko nzamba pambola artiste Monnaise nzamba batela yo penza boba Mardoché opelise su nini otala carton ya sika eza LED de peli ba pelisi LED ba jaloux na ofongola ka bo LED de peli yango ba jaloux boko kanga te fire moni LED ya caméra ya appareil honoré bisenga Mardoché tango banda ba direct na yo na otindo ba appareil ta appareil aux États-Unis bolo ba Mardoché ko mina cabine toni ezo mona cabine ba Android kitoko boy coup desi na che même sim WhatsApp kitoko zana bengo honoré na se na sa présentation et aux États-Unis tala chombo ya sika États-Unis nyozo ka pona ba direct tala na chasser zobima na carton mombamba ya sika
et aux États-Unis nganzambe ba olianga chombo ya mombamba ya sika États-Unis pour na sala ka ba appel en direct tablette ya sika bolianga te pardon nakamona ya sika aux États-Unis bomoni tablette ba appel en direct ezongi e penza ya kitoko bolingi ba live to banjango na prometteur binot na sa ba live ya direct ya enge banda batu baloba maodo jozo pelisa drone te tonini bozela na expliquer bino oyo si mato ya na drone honoré nzamba pambola yo tande ti o tripier nango to ko chabwe oyo fonga mako tripier nango bongoni honoré nzamba pambola yo honoré o tripier o led ya téléphone na ko na téléphone moi eloko nango na kangi honoré nzamba pambola oso na che led nanga na ina cha couleur na ina ben nango couleur na la tsanga bu azi couleur eloko honoré nzamba pambola nzamba zongisa ezonga ebele honoré place utaki bozen na montele bino ndenge ezana na carton bomo na utilité nango na ko ipe nango ko chompe na caméra na ko chompe na caméra mais spécialité na epenze za téléphone mais na ko ina pe na caméra pe na chena ngango et ça nango le côté comprendre so ito cheboe moni botala eloko ekotaka na ko ipe to musu na che ote elo na ngina cha tons pe na ko cha na ngango te na cheka caméra pamba eza proposition so na ngina sa na caméra ingénieur mbo mugolo to na ba matériel ya sika et aux États-Unis d'Amérique ya sika comprendre oh na kangia ou soit son na la caméra oh na kangi na caméra monda bimi boy nazi mikala bajalu boyate na pesa adresse na nganda koute bajalu boyate o mona ka boy bu fandi boy yonde marodoche ouais biloko nora tindi fire au nom de Jésus bozongo te biloko na ngamo nore mutatindi nakangi na ngoma makasi te na ocha na la sabino exemple moni micro ekoti boy o akoti on comprend led na balusi na ngango nyonso boy so pe na lingi na balusi ngo nyonso etala ngai pona son akota bien nigne beta na balusi boy on comprend na mise à image to sali nigne sili siko tokende na présentation ya drone o fait tika la taka boyego ba jalou to ba otala ngo ingénieur mbo etika nonga boy to ba otala ngo ba mona mamono razo sala mardoché ba dro honoré so na zaina bangata 20 mais la somme lo pango na Congo et puis na ma campagne na ke va ma campagne na sombi go na tambwa na mituka siko to na drone honoré nzamba pambola na ofongo la drone to siko na drone code mboka honoré pantate 12 drone bonda otala talo na ese bino drone ezo kita yango honoré nzamba pambola mama Nadia ebi drone na nda otala ora na téléphone do noro la kisanga na obi ndoto to mamba solo badu musibo loba honoré kaka badon bota ya sika bota monde bi mana carton ya sika ba jaloux boko yanga noir boko ka keto babi mukolo ekomaka ba supporter ba ko ganga bona tourna nga ba supporter bo ganga te onde salarié to pumbisa drone na chango pile bomo na nde pile kotaka honoré yona mama Nadia penza Zamba pambola bino mbo c'est ça la vie nangwa ndimeke mardoché ba kotindele drone tala drone ya sika na carton honoré na pelisa ngwa tati
echa batu keto ingénieur mbo echa penza keto bota drone yote pas honoré pendant 12 na maintenant on m'a dit ça ngote oh la fois ça drone yote pas honoré pendant 12 batu ba tourna Mardoché o tourni sango boy po anini drone pelaka boy yo ebite tali rozika o yanga noir mwende drone pelaka boy yo ebite oko yanga noir honoré pendant 12 nzambe penza pambola yo azongisa ebele lo nga pe Mardoché ndami na ba drone ke pe venema boy na matisi pe drone likolo drone pe mati ba jaloux boko yanga noir oh manette nango tala ba do e uti po honorer pendant 12 honorer drone yango drone honorer e bisanga Mardoché na ko tinda drone ezoya ngala ndoka ni sango ndoto bomoni ba téléphone e belé honorer tindi téléphone e utilité nango o eza téléphone na ndo na drone bozi ano na kangela bino téléphone musu ezana pe ya direct soso na sala direct na ngai ba chombo pe ya direct eza wana honoré nzamba mona yo da honoré ba tindeli Mardoché biloko na utilité nango ta drone de peli bomoni ingénieur mbo ozongo de pelate mbo ba yoza jaloux tozana ingénieur mbo tande drone ezopela o drone de peli ozana peli sango lusuzu kiu nga Mardoché honoré drone e pesa nga fraîcheur botala bomoni drone mbo zola bango drone dezo mata mbo honoré pendant 12 écoles de mboka nazo mupepa drone drone pesa nga mupepe drone honoré on peut péter États-Unis na ozana drone peut États-Unis drone kita on peut péter États-Unis de kende pambo mbozo yo boni honoré pendant 12 écoles de mboka hindi makambango hindi bandiawa ibandika na plateau moi place bandeli ibandika na plateau yaka papa yaka ba jaloux ba ebele yaka zonga